Yango biso toza kosenga bino bandeko balobi na bandela bokonzi soki lelo ba fonctionnaire baza kofuta matin soki lelo ba enseignant baza kovivre kaka ndenge wana soki lelo yo kokende na hôpital ekoma pasi soki lelo yo ba soda Bande koboyo kangama muke. Kala na bandai kofanda na kamba dia dingi. A l'époque, bakoya ko lobali susu o MLC linga okumi sa deuxième république mingi. Non, il faut te le baka vérité. A l'époque, oyo oza koyoka babengi capitaine. Azalaka moto. Na école, ba ebisi omwana capitaine omoni boke senezali. Mwana colonel kutu na lobate. Capitaine Gaga. Lelo yoe. Lelo yoe. Bandeko. Mboke zana krik. Okomona. Nyenye. Nyenye, okomona colonel pona Sony, colonel pona Sony, avant mata taxi bus, alongoli bagrad na ye, abombiango, nzamba kosala. Wana nyoso euti wapi, euti pona bokonzi ya mabe, nazongela bokonzi ya tribalisme, bokonzi ya moibi. Bokonji ya corruption. Bokonji ya kuluna en cravate. Nyenye. Nyenye. Bakongoleta ngubakena ina election na 2006. Na mwona kiwa misuwa zoke na esengo, na courage. Balobi sikoyo, toko tonga nzoto. Vote silibwe, toko mitende kotonga ba imeble. Toko miko tonga ba ndaku. Oko mwona, mwana 25 ans, azana nzoto abana 15 ans. Pona nini, pasi ezali. Yangwana biso te lobi boye makambo wana il faut changer ane oyo donc bo mobiliser bo sensibiliser batu MLC akozongisa l'état solo na kati ya mboko oyo policier akozala fier akozala policier militaire akokoma fier akozala militaire fonctionnaire akozala fier akozala fonctionnaire molakisi akozala fier akolakisa molakisi makambo eko changer mais à une seule condition na mukolo élection Na nyama na nyama ifoko benga ina kombo na ye. Bosola na ngai. Turo yo blague sili. Parce que na moni neti ba election na 2006 batu musuba kene ko voter na cadre à loisir. Ezali susu loisir te, ezali à venir na biso, ezali à venir na bana na biso. Donc vraiment il faut qu'on sensibiliser mutu soka ye ko sala campagne. Boyoki ye. Bolobi papa to yoki yo malamu. Olobi bien. Yebisa biso yo za mutu ya nani. Bozola nangai. Parce que moment ngwe linge koma. Toko koma kami bale. Batu ya igwe. Na batu ya. Batu ya igwe. Na batu. Batu ya igwe. Na batu. Na boye kotanga bakombo eroyo. Bako ya goloba. Offense publique. Ndeko na biso moki azana makala pona offense publique. Mais vérité kobi matozana makambo ebele koloba. Campagne nano ebandite. Tokosonga tokoloba ba vérité nyonso. En tout cas we ndeko moko rappelenga yawa. Alobi
Azako kamwa. Mbongo ya kofuta ba fonctionnaire zate. Mbongo ya kobongisa mama ye mwezate. Me batu bako leka na ba moto. Mbongo ya moto e uti. Tango yango yo, tango yango yo, likambo, tango na yango e. Oyo tango ya bemba e. Tango yango yo, tango yango, kambo na likambo, tango na yango e. Oyo tango ya bemba e. Nyanya. Donc voilà, moi message mukena zalaki nango. Message na zalaki nango. Mais avant de clôturer, nalinga ki na présenter bino. Délégation na yaki ngamo côté ba présenter ki bino batu misusu. Nazali awa na mama moko yende na ba élection en 2006 na République démocratique du Congo Mobimba. Azwaki ba voix ya koleka ba mama nyonso. Kombo na ye Angélique Milemba. Azali secrétaire général adjoint. Mama na biso auti na Kasai alinga pesa ta mbote na Chiluba. MLC viva! MLC viva! Avec Dieu! Avec Dieu! Bata tuni bamba muni bansonga moyo enwe! Moyi kabidi! Kwetu kwato kwe! Dili ni sanga di abunyi bwa kunwela twasa kidilo abunyi MLC viva balobi o ifo bocha ba mama na kati ya ba liste po bango ba vota ka bango malamu temengana bimaki ndenge nini yango tolobi ba mama MLC esika nyonso ba kopesa ba candidature po ba voter bango il faut ba bimaka ba mayo jaune ndenge to beta ki yango makasi donc ezali asoko bazwi ba mama Congo nyonso bo boni ke ba votama ba che bango mulongo nga liboso boko ndi malikambo wana botala bino moko donc 2011 le recoyal. Il faut vous salir ma case, vous tindez ma maman, vous êtes belle, et puis vous votez pour belle ma maman. Pour la MLC, vous tindez ma maman qui a liboso. Bon, mon maman, tu as une fièvre, on a rokende tete. Maman, tele ma kende, Luka et Sika Iguazali, Luka et Sika Zamuta MLC, pesa voix na yokuna. Bakende enrollment e belé ba mama bakende enrollment e belé ata soki boyoka ke ba député ba boya ki liste ya ba mama mais ba ye ba ke tozali kak bole mbate MLC viva. Maboko makomo maboko makasi en tout cas. Milemba moko kumu kati na mouvement de libération du Congo oya oti kopesa maloba pona kolende sabande ko banso bana ya Congo na makambo matali bongo ko komisa nkombo pona koleka na maponomi mema ko salema na Congo démocratique mikolo mizali koya Kinshasa. Il faut tango wana bakotuna na 2011 na zalaka boyepe ebele tomoni bolingwa bana changu vis-à-vis ya MLC. Nako senga kolo apambola bino biso tozako continue kaka na bitumba na biso kala mingi te susi na biso ezali lisusu na stade oyo avant ba election toyana igwe national awa yango nako pesa parole pona mama akumisa kolo na ndenga renir biso awa merci mingi.
Tofanda kimia to suki sana lo sambo. Tofanda kina lo sambo to suki sana lo sambo. Tofanda kimia. Keto zera muka. Nalongoli, to sambela. Akoya. MLC vivant. MLC vivant. MLC vivant. Naebi pani boling na loba. Naebi déjà. Naebi déjà. Ton clôturé na prière, ton clôturé na prière. Ce qui prière est sili, ce qui prière est sili, va repenser à mine à disposition, place immotellement. Bofanda calme, bofanda calme, ton sambela, ton kumisa, nzambe. Ton bandaki, ton tiaki maboko likolo, si quoi ton rosu qui sa totia isu maboko likolo, ko senga bénédiction et nzambe. Nzambe munene, nzambe na nguya, nzambe ya MLC, nzambe na biso nyonso, nzambe ya Congo. Merci parce que oyo tokanaki yo kokiseli biso na bolingo na yo. Tomoni présence na yo na milulu na biso ya liboso to bandi tourner na kat na ba district. Nzambe zwa lokumu eloko ya liboso yango nde pesaka signal pona ba misusu nyonso etikali. Tozongi si oyo nyonso tokende ko sala na district ya Funa ya Lukunga na Moamba na se ya bokonzi na yo. Tosengi okitisa mapamboli ko uta na lola likolo na biso nyonso na milulu nyonso. Yoyo olingi nkolo kolendi sa bokonzi ya Tomalo waka lo senjola kati na MLC. Nkolo tika nguya na yo ezala na ye. Penkolo okoka kongengi sa penza na ba district nyonso. Pambola ba president federal nyonso ya changu nyonso misato. Pambola ba president komino nyonso na misana na bangoli susu. Pambola ba president ya ba quartier na ba cellule. Zambe koti sali susu ba dera ebele parce que yonde ozala ka president ya solo solo ya MLC. Tika mobilisation seigneur na implantation e uta epai na yo. Merci na ko accompagner biso na banda kuna biso. Merci Nkolo Milulu oye esuka na malembe nyonso na kimia Nkolo. Bipai na bipai bana no bako sangana. Poete ba koka ko sangisa lisusu bonde kona bango na kati na MLC ya Changu Mobimba. To bonde libongo na kombo na Yesu Kristo oye azali mokonzi pe mobikisi na biso. Amen. Batali kanakin television na CCTV botokomi na suka vraiment ya makambo ya leloyo mwana mboka Thomas Luaka Los Angeles ozali secrétaire général ya MLC akabola ki message na yena biteni misa tondenge bolandi alobeli ya yambona oetali santé ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba be pai wapi ya zami na la e alobete mwana mboka Jean-Pierre Bemba kino sikawa Basali na elika ete akoya na mabele ya bakoko na ye akoya yambo ete maponami esalema pambate batemwa misato oyo morino amemaki batemwane contre mwana mboka Jean-Pierre Bemba ekomeli na bango kuna na la e batemwa babongoli na bango makabalobi ete mwana mboka Jean-Pierre Bemba ayebi ata elokote na makambo esalema kikuna na Centrafrique etalisi batonyo soyete mwana mboka Jean-Pierre Bemba elika ezali ya kobima. Pe mwana mboka Thomas Luaka Lesongela secrétaire général akoba kina kolobana ezali ya mibale procès ya mwana mboka François Mwamba na contre MLC alobi ete ezali na ntina moko te pamba te François Mwamba batiaki ye kotia na libonga wana pe tango bamoni ete esengeli ye alongwa balongoli ye kasi balongolaki ye na parti te ezali na ntina te ama bango na lisambiselo pe bana lisanga ya MLC baza toujours bon moko. Na oye tali ya misato na message ya mwana mboka Tomalo waka alobi na ntina ya decision oyo justice ezali kolukana ndenge ya sese pona ko destabilize parti monene MLC a denonce yango a telemeli yango pe apekisi bango bakokana kosala bongo te pamba te lisanga MLC etelemi na bompikili kipe na mpifo bazali bango nyonso sima ya mwana mboka.